Makasi. Kaka bino kuna bato ya Congo. Ah, biso mpe awa towana biso bien ka malili nde mikolo. Blaise! Te mama eza nango bango ebele tobimisela oyo université na cput mwana makasi boye eza nango ye omte mabe eza camarade na nga mo boye wakele nono mona te ozoloba na nga nazoloba oza nkele i 6 Ka ndenge olobi eza ye te ezala pe bongo te. Nakoboma libala na ngai te likolo ya buzoba nakobamba fo na okosaka na ngai te. Impolitesse wana epa. Batindi ata maternité. To nga na mama na ngo te. Sikoyo natika ye kuna. Kabatindi ata na classe maternité. Maternité eza wapi? Awa tozala na maternité. Naye na kaye. Na classe balobi bongo ke awa bozala na maternité. Nga mpe na Tala ndako, tala ndako, tala ndako desordre ka mpo na yo. Femelle. Nalobi nazwi kopesa bamama mbote na bana nasepeli makasi tokoya kuna na madame tokoya comme ça tobeta masolo na biso etanke mibali bango bake lokola basi biso mpe toke na pwa na biso ozokanisa lisusu ndenge ntango tozali na ile ya kuna te ah, mwa taba kotumba wana donc bozomela na mwa eloko ezosala mpenza mwa kitoko makasi ok manga mon frère nzambe abatela yo sikoyo oteki yo wana kuna ozo explike nga explication yango mpe bien te tanke tokozala calme ça va sikoyo olingi nazala calme neti nini kita nanu kita nanu po makambo ozozela ozalaka chaud trop tension na ngai ezalaka deyaka ya komata nga avoloba deya tension emati bon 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 ça va kasi donc nabondeli okita d'abord oh nakiti kasi explike nga makambo yango bien kita nanu nazofanda tofanda mpo explike nga tofanda kasi ah. nini lisusu chéri nanga ata yo moko kotala nga kaka nde naza boye naya awa eh vie ya mwana mobali vie ya mwana mobali oza daya na age oza nango boza suna eliki eke no vie yango ya kimwana mobali ata yo moko nalongwa kuna nalongwe kuna kote na kuna na bisengo kuna totambola bajip baprado mpo naya awa ndomema nga na velo otyanga na nsima eh, tika nanu ko ah, kiti oyo mpena ata yo ata so namemi beau frère na nga na grande sœur na nga bayawa vraiment elongi nga malongi ekobima vie ya motu papa vie ya motu dada kanda Allo ndeko boni ah mon frère dada kanda mikolo ebele boye vraiment nayebi ke moto ntango aza na baaktivité ebele ezalaka kaka mwa batemp ekomaka mobulu mai fo yebaka bandeko na yo fo yebaka bandeko na yo ekosala bien bon nakozala na mposa nakoya kokutana na yo samedi tokutana bongo eza na lisolo moko boye nani oyebi boss nani kaya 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 musha eh, kaya musha abengisa ye bandeko mwa boye fala abetisa soki nani musicien oyo nani ah, musicien na biso ya congo nani héritier watanabe fala abetisa ye concert moko boye ndenge ya kofi erataki nde alobaki aza na mposa ya mwa lisolo mais toko tokosola soki na ye samedi bongo toyeba ndenge tokosolola yango ça va toza ensemble.